yokokutanga wapi nzambe na ngai soki yakoyele loyo okokutanga wapi moninga na ngai. Je fais mes efforts okutanga ta na ecclesia, je fais mes efforts okutanga ta na louange, je fais mes efforts okutanga ta na retraite, je fais mes efforts okutanga liboso na yo kutanga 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 soki yasoyele loyo okokutanga wapi. Oui, bien-aimé dans le Seigneur, to pesi le soso Nzambe. Merci. Nzambe oyo aza maître ya temps pe à circonstance. Nzambe oyo asali biso faveur kopesa biso mukolo alelo na émission na biso, émission na bino sur les temps de la délivrance. Délivrance sur le phénomène rêve. Oyo ezopesama chaque lundi, mercredi, vendredi à partir de 7 heures. Elongo na mosali na Nzambe na bino na kombo ya pasteur Michel Shongo Katoka Ona Saka, pasteur na église Pentecôte moko ya ba église ya communauté des ensembles dédiés église locale Espoir. C'est sur avenue Mawanga numéro 32 commune de Bumbu, Kinshasa, RD Congo. Tita Nzambe a pambolelanga bino nyonso esika wapi libaku epesami pona kolanda biso. Nzambe a pambola bino ba évangéliste nyonso oyo bozo partager message na ba groupe na bino, bozo partager message na ba ami na bino, pe bozo yebisa bango pasteur Michel aza en ligne, aza en direct na nzela ya Facebook na biso ya Michel Katoka pe na Michel Katoka Ona Saka. Kimia na Nzambe na mabota na bino nzamba pambola les 2 premières personnes oyo bakomelaka biso shalom pe oyo bayebisaka biso que nous sommes ensemble, on est ensemble, pe oyo bayebisaka biso que son eza bien pe nyonso ezoleka malamu. Nzambe apambola Mama Soleil esika wapi ozolanda biso kimia na Nzambe na libota na yo na faveur Nzambe elanda yo. Nzamba pambola bino nyonso oyo tozana bino ensemble, même dans nos comités on se manifesté dans nos le 10 premières personnes. Nzamba pambola Mama Deborah shalom shalom na yo esika ozali faveur Nzambe ezala likolo nabomo ina yo shalom kolo kimia kolo eumela likolo bandako na bino. Le Dieu qui est fidèle oyo asalaka makambo nyonso na temps oyo abongisi abongisa temps oyo ezala temps na yo, ezala temps oyo akolongola humiliation, ezala temps oyo akopangusa biso pinsoli na miso, ezala temps oyo ako consoler mitema oyo ezokaki to mitema oyo ezo continuer na kozoka, pe ezala temps oyo oko témoigner les merveilles de Dieu dans votre vie. Kimia na Nzambe ezala na bino nyonso bisika bozali e nazozela yo okoto, nazozela yo okoto na moni na no kotibiente. Partagez Mama Deborah, partagez Mama Soleil, partagez esika nyonso zolanda biso Mama Anifa, partagez Mama Lisette Ngimbi, partagez na bisika nyonso oyo bozolanda biso pour que la bonne nouvelle de notre Seigneur Jésus-Christ eye bana pe ekende musika. Tika to sambela bongo na sima ya losambo na biso nde tokokende malembe malembe. Nzamba pambola Mama Louise esika ozolanda biso faveur Nzambe ezala likolo ya bomoi na yo. To sambela bongo to continuer esika oyo tozalaki to s'excuser la fois passée pour la journée oyo uti koleka
tozalaki en direct penza te na nzela ya mateya na biso parce que il fallait que to diffuser live oyo ya matanga tozalaki nango ya mosali na nzambe le pasteur Caleb Chomba Yani nde toseskizaki pona lundi passé mais semaine o mobimba toza toujours na kati ya continuité na biso Mama Élisée pe tokokende malembe à ce qui concerne l'endotologie, délivrance sur le phénomène rêve na votre ndotologue le pasteur Michel. Père éternel, au nom de Jésus, nous sommes infiniment reconnaissants. Yakoloba, merci et païnayo. Le maître des temps et de toutes les circonstances. Le maître des vouloirs et de toutes choses. Nous sommes reconnaissants, Koloba, merci. Pour le temps où yo pesibiso, to solola, petoloba de ta part. Qui suis-je pour parler de ta part? Un simple instrument que je suis. Mais utilise-moi pour la bénédiction de ton peuple, afin que la révélation soit leur partage dans le nom glorieux et précieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus. Nous avons ainsi prié. Amen. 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 Tika nzambe a pambola bino nyonso kuna bisika bozali po na ko landa biso. Temps de la délivrance. C'est le temps de la révélation. Temps de la délivrance, c'est le temps de la connaissance de la parole de Dieu. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Et si donc le Fils de Dieu vous affranchit, vous serez réellement libre. Délivrance sur les phénomènes rêves. Kokangolama na likambo oyo etali bandoto. Est-ce que ndoto ekoki pe kokanga via mutu? Ça c'est ma première question. Est-ce que via mutu physiquement ekoki kozala lié à partir ya phénomène spirituel des rêves? Pasteur Michel Atuni Motuna pe Pasteur Michel Apesi et Yano était rêve, c'est un langage codé. Rêve, c'est un langage oyo ezo senga ba déverrouiller yango. Donc eza langage moko eza verrouillé, eza langage moko eza codé, eza langage moko oyo eza fermé. Esenga ka ba décortiquer yango. Yango na yebisaka église corps de Christ. À tout moment que Dieu t'a fait grâce, ma soeur, mon frère, de rêver sur quelque chose, il faut prier à ce que Dieu vous accorde aussi la grâce. Il y a kozwa interprétation, il y a eloko oyo nzamba salio grâce olota na butu. Ce n'est pas pour rien Dieu peut te révéler quelque chose pour ta soeur. Ce n'est pas pour rien Dieu peut vous révéler des choses pour votre famille. Et quand Dieu nous révèle quelque chose, la première des choses, il faut biso toujours likambouana au sérieux, to mettre ma batterie en marche, parce que ce qui est révélé est condamné. Et quand est-ce que ce qui est révélé sera condamné? Au moment où nzamba talisio maman pe ozui yango na kata prière. La prière, c'est une puissance. La prière, c'est une force où ils ont brisé ba rêve ba mari spirituel et où ils ont brisé ba rêve où ils ont sala que yo ozala à tout moment ensemble na bateau ici ba kufa où ils ont sala que est brisé ba rêve où ils ont lia na butu biloko oyo oyebi restaurant o balamba ki yango te biloko oyo oyebi mutu oyo alamba yango te biloko oyo oyebi esika basombela yango te. Mais tu fais toujours des rêves pendant la nuit. Tu es en train de manger des choses, précisément aussi des viandes. Vous dites que tu belé, ba initia bango na kata sorcellerie inconsciente à partir des rêves. Ba tu belé, ba kotisa bango na kata ba alliance spirituelle
à partir à bandoto nazo sambela nzambe oyo a révéla kabatu makambo ko bombama asala yo faveur na butu lelo asala yo faveur na journal lelo ke butu ya lelo omona banani o ba poussa na pembeni na yo bien-aimé. Dieu peut te révéler même ba état d'âme ya batu oyo yo ozomona ke baza proche na yo, ozomona ke baza ba ami intime na yo, mais yeba yango monde spirituel eza monde ya stratégie. Bakoki ko fabriquer mutu spirituellement et ba pousser pembeni na yo pour ayeba comment toi tu fonctionnes. Parce que, baso comprendre te, ndengenini, baso mekao na butu, surtout babitumba mususu ezalaka, babundisho na butu, après na tongo, omoni mutu moko boya benga kayote, mukolwana abengi yo, allo, mama ani, boni bino, nalinga ekana pesa bino mbote, po ayoka okoloba nini. Keba, etana mutu musu abenga kota bengi na tongo bakasi, c'est significatif. Alinga yeba, est-ce que, kuba oyo to beta kiye na butu. Est-ce que ma frappe oyo to frappa kiye na butu alamu kindengeni? Est-ce que aza en forme? Est-ce que liwa moko eza kuna te? Yango na yebisaka ban église espoir. Esika wapi nazo tambusa pe na yebisaka la grande famille à communauté pain de soir. Esika wapi tozo sakola sango malamu. Soki mutu atuni yo, bien-aimé, même si ça ne va pas, maman soleil, répondriez, ça va au nom de Jésus. Utilisez même la sagesse des femmes sunamites. Oyo akufela ki mwana. Batuniye. Comment va l'enfant? Habite, tout va bien. Mais moi, nazala qui est bébé. Parce qu'un homme de foi, une femme de foi, dans sa bouche, il doit toujours confesser la positivité. Même si les choses ne marchent plus bien, confessez toujours la possibilité. Makambo est possible. Confessez toujours. Que ça ira. Et kosimba, et simbi déjà. Confessez positivité. Na kata maloba na yo, na kata monoko na yo. Même makambo no musala tango bato bazo linga bayeba. Yebisa bango ezo kende très bien penza nzamba za na kati. Tango makambo libala ezo marcher bien te. Yebisa ba voisin que non, mikolo vraiment nzamba sali ngolu. Oh yo zoloba na monoko na yo. Yango eko se matérialiser. Komi lokaka na vite. Mi pambolaka na vie parce que c'est l'abondance du cœur que la bouche parle. Bien-aimé dans le Seigneur, Église corps de Christ. Dans ma monnaie langa bino kuna, bisika wapi bozo partager ba message oyo na ba groupe na bino. Nzambe apambole langa bino kuna, esika wapi boza très sensible ya kolanda message oyo. Nzambe apambole langa bino nyonso oyo bozi batana bino pour que tokota na Facebook ya Michel Katoka tolobela phénomène rêve. Maman m'a dit, lobisana no bibilia. Pe toko kende malembe malembe. Na sukaki et sika tolobaki, les rêves liés par des équations. Olali na butu, ozolo tabando tokaka, ozako se retrouver na ba équation difficile. Ozako se retrouver na bisika moko oyo, ozoko kako identifier te. Toko kende malembe malembe. Pour que Nzambe asala biso grâce. Amos chapitre 3 verset 10 que dit 3 verset 7 que dit la Bible maman mati bon to que de la biso malembe malembe na ba rêve pe Nzambe akosala biso ngolo. Que dit la constitution spirituelle? Amos chapitre 3 verset 7. Je lis au nom de Jésus. Amen. La Bible dit, Yokandenge Bible lobi. Car le Seigneur, Poete Yahweh Nzambe, éternel, Kolo Nabiko, ne fait rien sans avoir révélé son secret à ses serviteurs, les prophètes. Na pesa ki au verset oyo, Bible lobi boy. Na kokende malembe malembe pour que yo olambanga na bokebi. Yahweh Nzambe asalaka eloko moko te, soki nano a révélé yango et pas basali na été et pas ba prophète na été et pas bastu oyo batale la kaité, c'est-à-dire
option, il y a vision, option, il y a révélation, et Nzambe Moko. La Bible dit, il fait sa grâce à qui il veut, au moment il veut et quand il veut. Et ce qui Nzambe a sepelé à ça au faveur, il va commencer à te révéler même les secrets où il s'est passé dans la belle famille. Nzambe a notali so yango. Nzambe soki a sali yo grâce na domaine ya vision, na domaine ya songe, na domaine ya révélation, il peut même te révéler les secrets où ils ont caché dans ta famille. Parce que noto, ils ont traversé ma frontière. Ils ont côté même dans le palais présidentiel. Ils ont côté même dans le palais à ministre. Ils ont côté même et si quand tu vas candidater d'autres côtés. Il y a un sambela. Likabo o nzamba pesa kayo. Il y a yo kolota ndoto. Pe il y a yo ko retenir ndoto. Ce qui kangamaki na déclaré na qualité mosali nzamba. Nzamba fungolela o yango au nom de Jésus-Christ. Ce qui ozalaki na esprit a oublié. Parce que le diable utilise toujours l'esprit o ya oublié. Parce que ayebi que ce qui oza na option o nzamba pesa kiyo. Ya kolota bandoto. Pe bandoto ezo salama. Bandoto ezo kokisama. Le diable ne sera pas d'accord avec vous. Il va chercher par tous les moyens comment voler, comment récupérer cette capacité. Il y a yo kolota, il y a yo ko retenir, il y a yo ko yebisa bato même na tongo. Il y a go Satan lukaka par tous les moyens à semer esprit à oubli. Pour netio. Même temps vous allez na Kinshasa, vous allez makasi na bandoto. Et à chaque fois vous allez likambo et so salama. Mais le lot est que wapi. Yo. Et puis mahamati. Omoni batu mususu eza lié na kata famille na bango. Eza na ba famille mususu omona mutazo sambelene makasite. Mais balota kabandoto oyo esalamaka. Ozomona même sika kenda ka église te. Mais soki akangi misu aloti likambo, alobi na tongo likambo ngeko salama. Ça c'est une particularité que Dieu accorde à ses enfants. C'est un don. Don basomba kangote. Donc, bapesa kamutu ndenge mutu asepeli. Yango soki nzambe apesa kiyo don oyo. Eza lisusu opérationnalité toko sambela na sima message oyo. Chaque lundi, chaque mercredi, chaque vendredi, à partir de 7h, heure de Kinshasa, tous ensemble na bino. Pe bino o bozo soit tant na bino. Méga na bino, crédit na bino. Connexion na bino. Pour partager message nzamba monelanga bino mutu muswa beginga singa pasteur Michel ngana landio na canal ya sœur nanga moko asala ki partage mais makambo nyonso oyo lobi eza makambo ngana zo vivre naza na posa délivrance et to sambela kinaye sikoyo nzamba ko pambola plus nani la personne oyo azwa ki penser ya ko partager message. Yango soki nzamba tcho na motema o partager. Partagez-les baya Mandeni, partagez-les baya Sophie, partagez-les baya ba vieux Zumbel, ba vieux Gaspard pour que bango pe bazwa révélation ya bandoto na bango. Yo olota kanini. L'éternel Dieu ne fait rien. Nzamba sala que l'autre côté ce qui a révélé te. Yango batu ebele nzambe a révélé bango même babi bembe oyo bango bakunde lelo. Batu ebele nzambe a révélé bango même ba maladie oyo bazobela lelo mais bazalaki na esprit ya oubli. Tika nzamba sala langa yo faveur mama. Olota kandoto pe oretena kandoto. Et la chose la plus importante que je peux aussi te dire, Yakozalana, un conseiller spirituel, un bon odontologue. Est-ce que toi tu as un odontologue? Est-ce que vous avez un conseiller spirituel? Parce que à ce qui concerne les rêves, maman, on ne peut pas partager les rêves avec tout le monde. Parce que ta vie est liée dans tes rêves. Ta vie est liée dans tes songes.
Ce que tu seras demain, moi le pasteur Michel, je peux le définir aujourd'hui à partir de vos rêves. À partir de ma songe d'ailleurs, attention, liwa ezolanda yo. À partir de ma rêve nayo, nakoki koyebisa yo, attention. Diable azoluka a détruire foyer na bio. Diable azoluka a détruire mariage na yo. À partir de ma rêve, nakoki koyebisa yo que ezana iloko moko o ba préparer liboso parce que Bible robi l'Éternel Dieu ne fait rien sans avoir révélé. A révélé que pas bananaye. Makambo eza ko bombama. Révélation, c'est découvrir quelque chose qui est caché, c'est ça la révélation. Découvrir l'état d'âme d'une personne qui est à côté de toi. Oh, état d'âme naye bombama. Yakozo mona mutu mususu azomona keno oh naza camarade nanga na betele masola mobali nanga. Ozo betele masola mobali na yo pe azozwa contrôle pouvoir ya vie na yo comment détruire ton mariage. Bato ebele bazoyeba état d'âme te ozo betela mutu histoire bana na yo nzoka ozo livrer bana na yo sans tenir compte d'orthographe. Bato ebele bazoyeba te bazobeta bandoto na bango na wenza somba zikida ya France. Azobeta ndoto na ye na wen marché de la liberté ya États-Unis. Azobeta ndoto na ye na wenza muselu oeza na kota Suisse. Azobeta ndoto na ye na wenza bayaka oeza na kota ya Italie. Bien aimé, muto azobetela ndoto mwana na ona marché bayaka. Oyebi état d'âme na ye. Na lobaka tangu nyonso ete soki bitumba ya frère Nabiso Joseph et comment qui makasi. Pourquoi? Parce que Joseph a joie qui vit naye a étalé yango et pas ba frère naye. A joie qui vit naye a étalé yango et pas ya batu oyo ayeba ki état d'âme na bangote. Bokoki kozala même peur, même mère, mais soki bozan nzambe mokote, il va te combattre. Atope singa menite na bandeli yango yoka bien. Bokoki kozala même père, même mère. Soki bozan nzambe mokote, il va te combattre. Akobundisa yo, babundisa ka mutu nyonso. Kutu bitumba ya bien mahamati. Ezala kapeno omole pena leki ya mutu, otali ndenge azobundisa ya mutu. Omituni pena oh penda, bazaba na mama moko to bakutana kaka en Europe. Otali penda bi atakutu babundisa ka penza. Yaya zobeta histoire leki na penza na Vélodrome. Donc na rond-point Victoire ya France. Na rond-point Ngaba oyo ya Italie. Azobeta histoire ndeko na na rond-point Mandela oyo ezana côté ya États-Unis na Canada. Azobeta sikobotuda makambo zobeta wana. Fi yango wana oyebi leki na ngate azana misala mabe mbongo mabe. Comment tu peux livrer ta sœur? Comment tu peux livrer ton frère, ma sœur? Comment tu peux livrer ton mari? Comment tu peux livrer ta femme? Même s'il y a des erreurs, il y a des choses qu'on ne peut pas partager avec les autres. On cherche un homme de Dieu, on cherche un serviteur de Dieu, on cherche un dontologue pour qu'un dontologue a expliqué yo. Il y a en même temps les rêves liés à la sorcellerie. Il y a d'autres personnes qui ont des sorciers, mais les sorciers peut-être mais batudio subayebi kindoki na ye yango nazoyebisa muto azala misala mabe keba ngana kosambela bana nzambe babando lota bandoto oyo bakoyeba état d'âme na yo pe makambo ozolinga osala wana ekosala mate na kombo na Yesu keba ezana bato mususu bafinaka bango te ezana bato mususu balokaka bango te ezana bato mususu bayaka kobundisa bango te okokweya balokotio na tongo couvre-feu spirituel vraiment. Au mekina moi na peine du soir, au mekina moi église espoir, au mekina amina nga internaute, o yaka ko sala ba jia ko fina. Na tongo to lokoto na balabala, pe réputation ko beba. Bien-aimé dans le Seigneur, église corps du Christ. Nzamba sale la nga yongolo. Ce que l'autre a raté après prière, notre numéro de tous les jours, notre numéro de tous les temps, c'est 00243 89 89 19 374. Benga biso après émission 00243 89 89
19 374 olotaka lisusu te numéro yango wana olotaka olamukaka na tongo obosani numéro yango wana olotaka baref lié na baéquation oyo nalingi na épingle quelques rêves ça yipi numéro yango wana après émission n'hésitez pas appelez-nous toza wana na service na bino mpe nzambe akosala biso ngolu nalobelaki les rêves liés na baéquation olali boye na butu ozolotaka bandoto moko ya baéquation olali boye na butu oloti obungi mama mukolo lokola yo me obungi na ndoto tata mukolo lokola yo obungi na ndoto ose retrouver na bisika moko boye oyo ozokoka ko se ressaisir te naza wapi ozalaka na Europe ozalaka na Amérique ozalaka na poto mais ozomona neti ozana selembao moko eza le selembao te et comme lokola na kota Champs-Élysées moko longo na kota Champs-Élysées et comme lokola na Kingasani na quartier 3 moko do ozomona ndoto moko eza na mwa ba place ebele benga to ebisa yo quel message o eza lié tala ndoto ko kozala compliqué mais message e boma mikaka place moko ndoto ko kozala ngo pe bizarre o comprendre ndoto ngo te oh ndoto ngo na comprendre sens nango te yo muto comprendre sens nango te mais il y a un message o eza caché na ndoto wana et surtout dans le bakatango nyonso bandoto o ezalaka ke muto aloti yango alamuki na kobanga muto aloti yango alamuki na mawa il y a un message o eza caché na kata ndoto wana bandoto moko olamuki boye me obosa nango te ata o travailler pendant la journée mais ezongeli yo pendant la semaine mais ezozongela yo pendant un temps mais ba rêve wana ezozonga na mutu na yo bien aimé dans le Seigneur ce qu'il faut savoir que ce qui est révélé est condamné ce qui rêve wana ezalaki mabe pona yo cause la retraite à 3 jours au semaine prochaine vraiment na okota jeune à 3 jours pour la bandoto na zolota cause la 3 jours cause la semaine prochaine tu ne sais pas ce que le lendemain ezako bongisa pona yo il y a des choses tango moni yango mama kota na prière refuser yango cause la tongo etana te eza na bandoto mususu lotongo na 2h du matin olamuki ponge sili au mona yo okeluka ba journaux natanga journal à Kwaku natanga journal ya Joe F les Parisiens natanga revue de presse natanga discours ya président Kingandi pour que obenda pongi ozobenda pongi na ba discours ya batu bien aimé il y a des choses quand Dieu te révèle pongi pe katani nzamba kati yo pongi pour que na wana peut-être que ça o ba réunion moko zo sala ma pona likambo wana nde nzamba révéla ki yo ce n'est pas pour rien ba pongi katanaka ezala bandoto mususu loti yango ndoto ekatani mais pongi ekatani te ti 5h ti 6h mais zape na bandoto mususu mama nanga oloti yango pongi pe katani ça c'est un message on nzamba sepeli ke pongi katana est-ce que yebi secret o esala ke ndoto ekata pongi yebi secret ngote yo ndoto loti ekati pongi yo wana okoti na Facebook na bando luka ba ancien partenaire nanga na bando luka ba camarade nanga ya kala oto mona na lisusu te na bando luka ba ami nanga ya kala oyo na ba subisika ba komate ponini 5h et coca, 6h et coca. Au lieu même de prier, au lieu même de méditer la parole de Dieu, au lieu même de prière. Au lieu de pourquoi pour que Pasteur Michel Chongo Katoka, ona saka alobi boye nota beni koma yango pongi ekatanaka na ndoto pour que mutu azwa temps ya prière. Pongi ekatanaka na ndoto pour que mutu acha ba Facebook to banani te ou pour que mutu abanda ko benga batu na wana te. Pongi ekatanaka po osambela. Est-ce que yo sambela na bandoto ekata pongi? Bien aimé dans le Seigneur, les rêves oyo ya ba équation. Olali na butu, olotineti ozana gare. Et si ko so kende oyebite. Wana bandoto oyo ezali na ba équation. Webi bakoki ko zwa vie ya moto. Ba stationnaire quelque part. To sambela pona ndeko moko ayo komona ngai. Ayibisinga Pasteur Michel. Nyonso nazo sala esimba te. Na meka o nyonso baninga bazo meka esimba te. Kopu o ba master ba osala e resir pa ba master. Ba master ba initienga ba ebisinga mwana mai. Kota na kopu na biso. Tozwa te ya kofuta ndako. Tozwa te ya kolia ya mukolo. Ngai soki na koti na kopu wana
esimbaka kaka te. Nasali ba demande d'emploi. J'ai l'honneur. Ya ba ndenge nyonso. Nasali na ya ba master. Ngande mosali ba j'ai l'honneur. Nasali li ba master misato. Les 3 amis ba répondre bango positivement, mais nga mukolo français, mukolo formule, bazo répondre ngai kakate. Yango naza na posa nzamba sala nga grâce. Bien aimé, to sambeli na mutu wana. Na kata prière, to moni zamba. To bondeli nzambe, kotuna. Pourquoi to mona zamba pona mutu ndeko na kata zamba? To bondeli nzambe, to moni na kata zamba. Atelemi na kati ya zamba. Moko mutu musu amoni azo tambola na kati ya zamba. To fungoli miso. Po biso tangu nzamba zo révéler likambo, il faut to kati na prière. Papa ya kananu po to ya ko kauka mingongo pamba. Bozolinga bo kende nzela nord, nzoka problème za na ngana sud. Bolinga bo kende nzela est, nzoka problème za sika bosali. Papa, yebisa biso. Tala makambo nzamba zo talisa biso. Betela biso na bandoto. Bandoto nini yo mona kana butu. Na lota kate, surtout bato balobaka balota kate, fungola matoi. Yo moto lobaka na lota kate, o lota kate, oui, na boite o lota kate. Mais bato balota kate, bazalaka na bandoto moko o balota, mais ba retena yango tilelo. C'est ça le message. Kozela o lota ka mikolo nyonso te, même o yo lota wana bosana, ta lelo zo lota te, yango wana nde message. Frère alobi, na o comprendre te. Tant to bondeli nzamba yeko yebisa biso ke ye ndenga zalaka wana atake ko sala j'ai l'honneur ata saleli bato ba bando joie mais ye abando joie te ata koti coopération ya ye coopération bando simba te azalaka na kata zamba na tuni frère yo futelaka na zamba to wapi o na zalaka na kasavubu te biso nzamba zolo bozalaka na zamba betela biso nano bandoto oyo lotaka nde frère aye ko betela biso ndoto moko yoka ndoto frère alotaka bazolanda ye na mboa Mbwa azolanda ye, et puis mbwa tango azolanda ye, mbwa azoloba. Partout ozokende, na kokanga yo, mbwa azoloba. Et puis azoloba na lingala te, azoloba na munoko mboka. Keba! Tango, na boala, munoko na boala, azoloba na boala. Na munoko mboka, mbwa azoloba. Yango tango na ko parler ba rêve ya banyama. Toko citer banyama na banyama, na ba langage nini oyo, eza lié tango lote nyama boye. Nandoto, eza ko signifier nini. Toko kende pena malembe, chaque lundi, chaque mercredi, chaque vendredi, à partir à 7 heures, toko fungola pour que l'église ait sa connaissance. Frère alotaki, bazo lande na mboa. Et puis tango azo ki mboa, a komi pembeni boye, amoni susu lion abimi. Amoni lion abimi na lopango. Est-ce que Mahamati, lion penza, a robi na lopango abatu? Oh, lion penza abimi na lupango ba fongoli porte lion abimi keba tango lion abimi abandi su kolanda ye nde frère akima akota na zamba tango akota na zamba abunga atikala na kati ya zamba mais muto atikala na kati ya zamba akozwa libala wapi muto atikala na kati ya zamba akozwa musala wapi muto atikala na kati ya zamba akozwa lumière wapi est-ce que so mona na zamba même na poto nazalaki na poto nazalaki même na Amérique natikali komona jamais na États-Unis na kati ya zamba batie ba courant natikali jamais komona même na Europe na kati ya zamba batia ba ampoule kutu tant to leka na autoroute na bazamba ya poto to leka na vitesse et nazoyeba mukolo mususu to uti Allemagne tozo kende Paris tozo na kati ya zamba na autoroute na butu makasi Simbrikiti aleki biso tozalaki na papa Emmanuel yembo azolandanga kuna papa Emmanuel kosi Simbrikiti pena aleki na mulili wana azoleka na poto Simbrikiti a traversé makadam pour dire que na kati ya zamba il y a pas d'électricité il y a pas même maïs à la kate mais tango yo solo tando toza na kati ya zamba premièrement comme il y a pas l'électricité na kati ya zamba comme il n'y a pas de l'eau na kati ya zamba, c'est que bazombe ma vie na yo na kati ya sécheresse moko ya makasi koleka. Bazokoti sa vie na yo na kati ya condamnation ya makasi koleka. Okoti na zamba, okilukani na kati ya zamba. Est-ce que babata magana zamba pour zamba za monde ya banyama? Mais yo olongwe na monde réel ya batu, oke na monde ya banyama. Etango komi na monde ya banyama, mahamati. Omoni ba rêve ya zamba oyo, ekoyi ko sala ke mutu azalaki na ba capacité ya makasi na mutu, mais mayele zo sila.
mayele so diminué. Bon, la peine, il y a Norbert à réfléchir sa boyété. Mais comment se fait-il? Likamamouké boye, il y a Norbert à commis qu'on réfléchir, le corps à moi à 17 ans. Il y a des papa, il y a sagesse, il y a Fifi, il y a Mandeni, il y a Arlette à raisonner à boyété. Comment Chikoyo a commis un raisonnement moko, et ça un peu à kokita. Bando to zamba, a comment qu'on foute la zamba. Et le quoi comment qu'on foute la zamba, a comment un raisonnement, yabanyama. Yamozo mona mutumushu, bozo yebise makamavina, a hôtel c'est non makamususu. Ben zo yebise ki âge ezo kende, o komi na 58 ans papa, o komi na 60 ans, et ça âge moko o bato asala rasu aventure na vite, yoka papa 60 ans, mahamati, yoka papa 60 ans, abandi puberté na âge de 60 ans. Donc c'est comme si na 14 ans, 15 ans, 16 ans, yé a monaka puberté te. Donc puberté est landie na âge de 60 ans. Moi si à 60 ans, miso ye kufungwa mae. Oh, makamongo to salaka na bomwana te, to sala mwata na kimukolo. Locataire à Zamba, oza na kata Zamba, raisonnement ya banyama, et continue na kata vina yo. Ozomona maman peut a changer na accoutrement, maman peut na mukolo bien que lutte contre la vieillesse, na encourage à il faut lutter contre la vieillesse, mais il ne faut pas na lutte contre la vieillesse, ozwa raisonnement pe ya kimukolo na yo, ozongi sango na raisonnement ya bana 18 ans. 50 ans oui. Bête même à Jid, à moi à 14 ans, mais qu'on soit caractère à moi à 14 ans. 60 ans, ce n'est pas mauvais. Là, ta chemise, il y a moi il y a 18 ans, mais qu'on soit mentalité à 18 ans, qu'on soit mentalité à 15 ans, qu'on soit puberté, nanda kwa libala te, Chibaou, sacrilège, Chibindi, malédiction, bien aimé dans le Seigneur. Les rêves liés à ma équation. Frère, comment vous foutez là, na Zamba? Sera comment on fout là na zamba et muto azo fout là na zamba orozo libala na zamba ndenge nini na zamba maamati po okutana na mubali soki mubali ozalaka na zamba spirituellement okutana na makakoti yango moni mubali oyo yakutana na yeki tala ndenga betaka ye na poto me mubali azo beta muto lokola na matete atako tubana matete nde oni britannique. Donc, en même temps, esprit à ma tête, tina poto. Azo beta pena mwasi na poto, lokola azo beta mwasi na monga fula. Esprit à monga fula, esprit à zamba ya monga fula. Et landa e tina kimukolo na ye. Azo kate la mwasi lingala, azo kate la mubali lingala lokola camarade na ye. Molimo wa zamba. Kende même na zamba. Ngala zo ki temps ya kende même na zo awawa. Oeza na côté commerce na biso awa na Kinshasa na côté marché central ya Zando na jardin zoologique na biso. Donc endaka na bana mukolo mususu na jardin mama. To moni ba makaku wana ba mukombo so wana. Soko zuka etabe boche. Mona pena ye soko pimele boy. O mona makaku azo linga loba, nzoka zo loba zo finga. Yo zo pesa ye boy, tango zo beta boy. Ya yembango su mukombo so chimpanzé, aya kangisko. Azo finga. Ozo finga muto azo peso bitabe. Est-ce que ba ko peso lisusu? Ozo finga muto ya bala yo. Est-ce que rozana bolingwe pa na yo? Ozo finga muto ya longolo na délivrance, a longolo na Kinshasa na pondo a Musaka, a memio ne sika baliaka beefsteak, mais sika baliaka hamburger, saucisse, sauce sautée. Bien aimé dans le Seigneur. Ozo kate la muto ndengo na lingala. Est-ce que ozo ebate que yo comment na raisonnement ya zamba? Bandoto o ezalié na ba forêt, obunga okima na zamba. Okima ne sika moko boy na ndoto o se retrouver te. Yo kana ebisa yo. Ndoto déjà soki olali oloti yango déjà ata okimaki na zamba mais soki oyaki kobima eza na signification mosusu. Oh pasteur Michel ateyaki bandoto ya zamba. Oui, bandoto ya zamba mosusu eza oloti okimi na zamba mais ntango bazolanda après oyo kobima na mokili wana eza différent. Interprétation yango eza différent na mutu oyo atikalaki na kati ya zamba. Yango il faut oyebaka pasteur Michel nazobeta sete ba interprétaka ndoto na forme te. Il faut oyeba fond message nini langage nini oyebomba mikuna. Et lokola frère akomaka déjà locataire à Zamba po balandaka ye na mboa na Lyon et puis nga na yebi ke sika Lyon azali maamati et sika Lyon azali est-ce que mboa kozala et sika Lyon azali est-ce que mboa kopusana bon soki mboa na Lyon balandi mutu moko c'est que ça déjà une association. Il y a famille na yo na belle famille na yo oyebi ba bitumba mosusu komaka makasi yo moko nanu lokolo za mukongo ya leta munyanga bitumba ya banyanga déjà ezalaka na yo
Au lieu de se limiter na bitumba banyanga, oye lisusu ko luka mubali. E mubali oyo ko bala wana mupende. Na bitumba banyanga, na ba pende esangani. Lio nambuwa ba Rolanda yo. Na bitumba ya batetela, na bitumba ya bayombe esangani. Yango zomona ba incompréhension na kata libala. Na bitumba bangala kuna bato libinza kuna bato ya kote kuna. Na bitumba ya bato ya este, bien aimé, ba kote kuna ba noko na ngai, ba barega bango bituma barega, surtout bituma barega. Barega déjà ba noko na nga batoto ya pombe. Siko déjà bitumba ya mutu a pombe na bitumba ya mutu yoyo alangwaka na pombe ya maya pembe esangani. Ozomona ba guerre, ozomona ba chimbau, ozomona ba chimfundu. Yango nazo yebisa yo bandoto mususu la bitumba. Komaka na kaye. Ba français bolobaka, les paroles s'envolent, les écrits restent. Un enfant de Dieu azalaka na kaya bandoto. Mukologozo occasion okute na mosali ya nzambe oyo nzamba tio na mutema betele ba histoire bandoto na yo. Vie ya mutu ekangama pe à partir ya ndoto. Etango tobondeli pona frère oyo nzamba talisi biso ye moka yo kobeta kendo balandanga pena na kima na zamba. Nzoka banda kota na zamba kuna bamona ke lisusu te. Ba fille ebele pe ba kota na zamba na ndoto. Yango mona mobali ya na vie na yo bobandi bien aleo kaka mbongo na yo aleo kaka mbongo na ye nasuka anasimbaka motema anakendaka anakatokaka anakwendaka après avoir copié yo après avoir koshina yo na langage ya bakinois après avoir kolela yo akena ye oh mobali wana escroté yonde. Ba problème mingi ezalaka mutu ye moko. Webi soki déjà ozana ba rêve o ezali na kata bazamba. O se retrouver na zamba moko boye oyo oyeba kombote. Bien aimé, ato kutani na mutu na kata zamba, alingi yo, akoyaka ka poa shina yo, azuka ka mukanda na sima na yo. Ta musupe abotisi yo pe atikelo na mwana wana, na tikelo mwana kado. Libota na nyoka, yo so mona nyoka mobali azotambola na mwana. Yo somona nyoka mubali, nyoka ya mubali, somona ye azotambola na mwana nyoka. Yeso ga pesi zemi akena ye, mi debrier. Mama petanga zobota yo pe kende na ndenge na yo. Tanga bwaki maki bezo panzana kende na ndenge na yo sala nzela na yo. Yango somona mutu mususu penza azo comprendre te déception sur déception, non aboutissement aux affaires, non aboutissement na fiançailles. Ata fiançailles ya kangi lupango, ndenga akokendele bato ba comprendre te. Oh, nazalaka na masque de vieillesse, mususu eza masque de vieillesse te. Pasteur Michel Chongo Katoka, oh na saka alobi mususu ezalaka masque de vieillesse te. Olota ndoto okima na kata zamba na zamba onokuta na ganda ba mikomboso donc onokuta na mibali moko na vie ozotala pena obi oyo ndenge sere moko yebisika pasteur Michel bato nazokuta na bango mikoloyo na ebite sokeza arrivage à satana ngabi oh ma sœur arrivage à satana ndenge nini alobi écart vers na mulangi na tunye nani mulangi abinga aza mulangi niveau likolo mais nazokuta na mibali moko ya ba vert wana ya mbodi ya mike wana penza donc otala penza ezobala na te écart na bi mama est-ce que ozalaka na zamba te po soko oza na zamba ondomonaka ba mikomboso soko oza na zamba ondomonaka ba chimpanzé ondomonaka ba simbrikiti ondomonaka ba léopard ondomonaka ba nyama il faut obima yango nazo sambela esiko ozolandanga soki olota bandoto oyo okima okenda kobatama na zamba o se retrouva na zamba moko boye oyo yeba tina te o se retrouva na sika moko boye oyo yeba mayele nango te. La Bible dit l'heure est venue car tous ceux qui sont dans les forêts bako bima na kata bazamba pe bako regagner chemin ya liberté au nom de Jésus. Nazo prophétiser likolo na yo zamba nyoso bakotisa yo nazo prophétiser likolo vi na yo zamba nyoso babomba yo nazo prophétiser likolo vi na yo esika nyoso bungaka esika nyoso se retrouvaka na nzela ya ndoto na yo nzambe oya localisaka a localiser yo esiko zo yo kanga a localiser
localiser esiko zolandanga loboko ya nzambe elokotelanga yo loboko ya nzambe erécupérelenga yo loboko ya nzambe ebendelelanga yo loboko ya nzambe elokota yo elokaliser yo ezongisa yo na chemin ya bénédiction ezongisa yo na chemin ya mariage ezongisa yo na chemin ya business ezongisa yo na chemin ya maternité ezongisa yo na chemin ya bafere. Reçois cette grâce au nom de Jésus. Reçois cette faveur au nom de Jésus. Reçois cette grâce au nom de Jésus. Nzamba localiser yo mama. Nzamba localiser yo papa. Nazo bimisa yo na bazamba butu. Nazo bimisa yo na bazamba molili. Esika babomba âme na yo. Esika babomba esprit na yo. Esika babomba ba capacité intellectuelle na yo. Esika babomba raisonnement na yo. L'heure est venue. Oh yo pe il faut bima. Yo pe il faut marquer époque na yo. Yo pe il faut kota ndenge baninga bakota. Yo pe il faut zwa ndenge baninga bazwa. Oya kotika batu na États-Unis te. Oya kotika batu na Canada te. Oya kotika batu na Europe te. Oya kotika batu na poto te. Yo pe oko réussir. Ndenge baninga ba réussir. Yo pe oko réussir. Ndenge baninga bazwi ba avantage na vie. Yo pe oko zwa avantage. Na yeko prophétiser likola mwana peine du soir. Na yeko prophétiser likola ya ami internaute. Na yeko prophétiser likola ndeko oya partage akamate ya oyo. Ere koki esika bakanga amna yo. Ere koki esika bakanga esprit na yo. Ere koki esika o se retrouvera la bandoto olongwa na bandoto ya Afrique. Yo za na États-Unis na déconnecter yo na bandoto ya Afrique awawa. Na déconnecter yo na bandoto ba village natal. Na déconnecter yo na bandoto bisika oyo kolela. Na déconnecter yo na bandoto bisika oyo balela libala liboso o esimbate. Na déconnecter yo na ba ancien partenaire mibali akala. Yo bala déjà molotaka mobali no oya lelote. Olotaka mobali no wana tata na gelor. Olotaka mobali no wana tata na plamedi. Oya nyokola o bakata o basuki pona ye abebisa classe na yo. Asale loko moko te malonga pona yo. Oyo kuto abali yo apesi mbongo libalo olotaka ete. Nazo déconnecter yo siko zolo ananga. Nazo déconnecter yo siko zolo kanga. Na ba ancien partenaire nyonso. O ba memaka avantage moko te na kata vina yo. O ba lukaka ba réclamer yo. O ba lukaka ba réclamer yo. Nazo bimisa na kombo na Yesu. Sors au nom de Jésus. Sors au nom de Jésus. Nalingi oganga je sors au nom de Jésus. Ah nalingi komela nga penda. Je sors au nom de Jésus. No bimana kombo na Yesu. Bimana bandoto ya Afrique. Bimana bandoto ya Zamba. Bimana bandoto ya cimetière. Bimana bandoto ya mai. Nazo bimisa yo na kombo na Yesu. Nazo bimisa yo na kombo na Yesu. Yo peut au témoigner merveille au nom de Jésus. Les rêves liés par des équations. Nasembi kaka équation moko. Équation ya Zamba. Ezapela mutu mususu. Na solola na ye, to sambela na ye. Tozo sambela na ye, epsinga pasteur Michel. Ndengo zomona nga aw. Bandoto nga na lotaka. Bazolanda nga. Na mutu aliboma zolanda nga na libanga. Na kimi mutu aliboma na libanga. Chubu! Na mai. Na tuni na kibo motoboy. Yo, onajaka. Abina kibo motoboy pasteur. Ata kalamu ya bumbwa ya mawanga. Na koko nage te. Mena ndoto ndenge nazo nage. Nzamba pesa kinga makasi. Na ebise tika nzambe. Bimisa nzambe na makamboyo. Nzamba peso makasi ya ndenge nini. Il y a des choses yozo kanisa nzamba peso makasi. Nzoka milimo ya mai. Baki simbi ya maza. Milimo ya mai nde peso makasi. Yango. Il te faut un conseiller spirituel. C'est très important dans la vie chrétienne. Tu peux avoir ton père spirituel, ce n'est pas mauvais. Avoir aussi un conseiller spirituel, un dontologue. Est-ce que toi tu as un dontologue dans ta vie? Et tu partages tes ndoto avec qui? Tu partages tes rêves avec qui? Est-ce que aujourd'hui déjà tu as bien mosel ensemble? Aujourd'hui na kaya bandoto. Pourquoi comme bandoto? Nous avons une référence à bandoto. On a été. Ce qui t'en battu au père cœur. Hein moi, au compte on a contact à pasteur Michel. On appelle ça qui numéro 00243 89 89 19 374. Bengabiso na WhatsApp après émission. Toye babandoto na yo. Yebisanga bandoto na yo. Ba français ba lobaka dis-moi que tu fréquentes et moi je te dirai que tu es. Dis-moi, parle avec moi le rêve de ta vie
Et moi, je te dirai ce que tu deviendras dans 2 mois, dans 3 mois, dans 1 année, à partir de tes rêves. Nzamba pambola. De quoi est-ce que pasteur Michel? Na lota ki na okima. Mutalibo mazola mbanga. Na kimi na tina mai. Chuku. Na tuni ona jakate. De comme so abetelinga ndoto na ye. Est-ce que papa? Nga na lota ka ba nazalaka pembe na mai. Nazalaka pembe na mai. E moko mbonge salami na zongi na kata mai. Na zone na jete menaka na kata mai. Na tuni yebisanga. Ozana âge nini? Oh, nazana 47 ans. 47 ans papa. OK. Obali na bali na noté. Oboti na boti na noté. Osala na sala na noté. Oh. Otanga na tanga me na tanga neti batunso batangela te. Oh. Osuka na classe nini? Abina zo na diplôme, mais na zo diplôme kaka ya kindenge na ngamoko. Donc na zo diplôme ya ngamoko. Osala ngona maboko, na zala ngona maboko diplôme d'état mais ya ndenge na nga. Comprendre ka ya ndenge na me diplôme d'état. Bien aimé dans le Seigneur. Et tant que tu bandis ko solo na ndeko oyo. Nzamba zo yebisanga. Ye azana kata mai. Et na kata mai mutazala toujours ya malili. Na tunie ozana relation famille na bino ayisinga ministre ozomona kingandi wana cousin nga propre nga na botami na mwana mobali ya botami na mwana mwasi cousin nga to lala mbeto moka koma ministre na tuni bongo apesi ata musala te abi na lobaki ke na luka ete il faut ya benganga na biyona yena no mukolo oye mukolo ya na biso penza ozo mama ti ozo mona borgei mususu mutakanisageza orgueil nzoka milimo famille kindo kinde yangwana ya zozela kindo kya kupumbwa mutoyo azana koyoka mukusa yenda sala kanini akwanzaka omona mutu boko azana eloko te betala orgueil ata kutu baluba baba mama ti orgueil wana sibo tika yango banda bozo pouvoir orgueil esila te esila bien-aimé dans le Seigneur église corps du Christ nzamba sala ngolo to bandi ko solola nzamba zoloba ye na kata mai to prier na tuniye baninga na yo ya famille bapesa bango misala oui bongo yo abengisaka batu ke batu nyoso baya ngana lobaki il faut benga ngana téléphone nanga yo excellence azobenga batu lobaki il faut abengisi réunion ya famille batu bazo sala te na famille pour acha bango na moi ba place yoka orgueil non abengaki batu en gros nga il faut benga nga personnellement parce que tout le monde solane bien il faut abenganga na téléphone il a mon numéro yo excellence à numéro na yo bien aimé ya amo na orgueil nzoka mai soki mutu na kata mai ayoka aka malili ememelaka matuba bavunga mwa malili mutafini kama omona mutu luka musala musala wana za niveau na ngate mais aozanga 1000 francs congolais aozanga $1 musala $100 ye eza niveau na yete mais ye niveau na ye eza afanda na coussin afanda na kiti ayebisa mama pesanga mwa 2000 francs zwelanga lipa tongo zwelanga nguba kuna kende ko luka musala rien musala moko ye pa ba chinois ngala rosana ba chinois te baza ba raciste yo kende Chine ngala rosana ba allemand te balma baza ba raciste yo kende Allemagne Alma yena kina peso musala bayana biso bazala na Allemagne kuna nga bayebisaka nga balma bazala bien te tala milimo famille tala kindoki mususu kindoki kimukolo ekobisaka moto kizengi bien-aimé dans le Seigneur mais tant que tu landa na kata prière misala tout aboya malam excellence abenga e mukolo mususu ebisinga excellence abenga na téléphone ya petit frère azo passer na excellence ebise non yebisa abenganga na numéro nanga tala kindo donc ezala ba kindo ki mususu tant ozo tala pendo bi oyo penza kindo kyo même na baluba ezala kate même na batete la kuna na côté ya Wembonyama na côté ya Onaloa kindo ki oyo ezate même na côté kuna ya ba mongo kindo ki abo ezala kate excellence abengi na numéro ya petit frère na ye po a perda numéro na ye ye azoyebisa petit frère na ye yebisa excellence abenganga na numéro nanga nzoka yete yango na yebisi yo omoni ba réaction ya mwana no wana ezalaka yete alota déjà azalaka na kata mai mutu alinga su musala te na kata mai mutu alinga su libala te mibali nyonso bazwa na vie na ye baza na poids na ye te nga ser moko alobaki pasteur mibali nyonso bazoya na vie na nga baza na poids na nga te na tuni ye toi tu pèses combien moi je pèse 57 kilos
bien 1m60 siko mobali oyo namona ko ya mulai wana ya munene combien de kilos abia lekinga na munene mais azana poids na ngate na tuni yo olukaka poids ya couleur nini olukaka poids ya niveau nini mutalekio na âge mutalekio na mulai mutalekio na munene mais ozolo bakaza na poids na yo te ça c'est injurier quelqu'un sans tenir compte d'orthographe. Tala bandoto ba mai tokofongola ngo prochainement maman Mathia signalenga na régie ngonga na biso ebelemi chaque lundi, chaque mercredi, chaque vendredi à partir de 7h. Yo za na niveau ndenge nini. Âge zo kende bientôt 49. Mais batutu bazwa na vie na yo niveau na yo te. Siko yo za na niveau banani. Batutu bazwa na vie na yo poids na yo te. Yo za poids nini? Poids mouche, poids lourd. Poignine. Bien aimé, il y a des choses et dans la spirituelle. Il y a spirituel. Fi wala pena batutu ba que non, aleki au même niveau. Oh yete, na mona ada la mentalité à bien te. Mentalité ni yozoluka. Yozoluka mentalité bambisi. Pour ozalaka na kata mai. Ozoluka mentalité bangolo. Ozoluka mentalité ya mabundu ya mai, ya bakisimbi ya maza. Quelle mentalité que yozoluka. Batutu baza na niveau na yote. Batutu baza la mentalité na yote. Bien aimé dans le Seigneur. Effectivement pe ba mososo pe baza la mentalité na yote. Parce que net po ayaki wana. Non, il était quand même, il était à refaire souffrir yo. Mais oh mososo wana yaka liboso wana na o azoya mikolo yo. Okoki pe ko tchaka kana seti. Oh, mibali nyeso baza ba aventurier. Mibali nyeso tende baza ba aventurier. Aventure mususu utaka pa mobali te. Ezo utana milimo o eza epa ya mwasi. Ndezo benda ba aventurier na vie na ye. Ba aventure mususu utaka pa mwasi te. Mais zo uta epa milimo ya famille ya réclamation o eza epa mobali. Ba yebisa bango ke non yo bana ya bien baza banankasi na yo ozomona mutaboti mwana na ye azozwa soin ya mwana na ye te azozwa soin ya banankasi. Ça c'est la sorcellerie. Et je vous dis la vérité, ça c'est la sorcellerie. Siko yo moko boti mwana ozwa charge ya mwana na yo te ozwa kaka charge ya banankasi wana eza kindoki ata o contredire na ndenge nyonso parce que désir ya mwana ezalaka pa ya tata na ye soki yo tata okomi irresponsable incapable de prendre la charge de tes enfants et pour soutenir les enfants ya bato mosusu ça ce n'est pas l'amour. Pasteur Michel Lechongo Katoka Ona Saka Alobi, ça ce n'est pas l'amour. Tu dois commencer l'amour en commençant en Jérusalem. Bana na yo, il faut pas sentir que balia mbongo na yo. Ava bana mususu ba banda kolia mbongo na yo. Moi si na yo, il faut sentir que alia mbongo mobali na ye. Ava batu mususu ba banda kolia ba mbongo. Ba parents na yo pe ba kolia, ba belle famille pe ba kolia, mais tu dois commencer premièrement en Jérusalem. Nzamba pambolela ngabino. To sambel nandeko o zoka talaka na kata mai. Na kata mai malili. Kendo sala test kuna ya niveau na yo rien. Ngana osala ba test wana te. Ngana osela kaka gouvernement oyo ekende. Gouvernement yesikoyo mahamati. Ezala batu mususu gouvernement yekaka sikoyo. Na kutela ndeko bo na biso nenge ni abisinga te. Na osela oyo ekende. Oh, wape kende. Oyo yekaka mikolo ya fachi. Na osela oyo choke kei. Après, gouvernement, oyezoye na sima. Nde biso to kocha mutu. Bien aimé, ozala na kata mai. Si ozala na kata mai te, ozala na kata zamba. Et mercredi, vendredi, na rolobela pe cimetière. Nzamba pambolela ngabino. Bisika bolande biso. La Bible dit Dieu sans tenir compte des temps de l'ignorance. Il nous appelle aujourd'hui à se repentir. Car il a fixé un temps où il va juger le monde selon sa justice. Avant ce temps, c'est le temps de la délivrance. Avant ce moment, c'est le moment de la révélation. Nzamba tindi pasteur Michel, naya nandaku na yo, nakota nandaku na yo, naye biso makambo oyo. Soki makambo oyo ezalaki lipambo lipo na yo, gloire au Seigneur. Et si tu as des rêves, des songes à partager avec les hommes de Dieu, Nzamba tu as à cœur au partager na pasteur Michel. Mon numéro de tous les jours, de tous les temps, c'est 00243 89 89 19 374. Bandoto o balote la yo. Okoki ko benga biso, to yebiso pe ba signification. O yo moko pe olote la batu. Okoki ko yebisa biso, po to peso ba signification. Pe o yo moko so mona mikolo même na butwa lelo. Okoki ko benga biso, pe to ko partager nango. Nzamba pambolela nga bino, bisika bozolanda biso. Nzamba pambolela évangéliste nyonso.
o bozo partager message oyo na ba groupe na bino nzamba mo na bino pe nzamba pambola bino ko bosana te bien aimé dans le Seigneur opération oyo na lansaki pe nazo continuer ko lancer. Ça fait 4 mois bientôt là que nos églises ne fonctionnent pas ici en République démocratique du Congo. Tozana kati ya confinement pe ba suspenda ba église et tozo sambela nzamba sala bisongolu pe tozana opération achat parcelle o etelemi. Yango na lancé message na mwana nzambe nyos bien aimé dans le Seigneur. Ya mutema malamu o ba soutenaka musala ya nzambe o ba participaka na musala ya nkolo opération achat parcelle. Et si quand on s'embelle à l'église Espoir, c'est sur avenue Mawanga numéro 32, commune de Bumbu. Place et comment qui pensa moukié. Et puis na ba condition et comment qui un peu difficile. Né tolinga ki tobima na voie publique ya Macadam na croisement Chaba. Né to lança qui appelle et pas moi na nzambe nyos. Oh nyos nzamba tcho na motema maman. Oh nyos nzamba tcho na motema papa. Pour na ko soutenir action oyo. Opération achat parcelle. À parcelle, il y a Pasteur Michel T. Mais parcelle, il y a Église Espoir. Toujours adresse na bisomoko, il y a Église. Nous sommes dans Motema. N'hésitez pas. Toujours dans le numéro Pasteur Michel. Bien aimé, $1 na yo, $2 na yo. Nous sommes dans Motema pour la contribution. Il y a Moussala Nzambe. Et comme un livre de souvenirs. Penzambe, à Robosa na yo te. Peut-être na contribution na yo. Pour l'achat parcelle, Nzambe akoki ko fungola makambo ebele oyo sengaki na ba prière mais yo ko fungwama tango yo fungoli kaka loboko pour contribuer na opération oyo. N'hésitez pas papa, n'hésitez pas maman, bisika nyonso oyo landi biso Nzamba tchoaker na opération oyo. Toujours na numéro Pasteur Michel to kopesa ba coordonnées nyonso ba compte na biso pour que opération na yo, contribution, participation na yo et comme la biso vraiment toujours esika ya kimia oye kozala malamu à chaque fois pe oye d'Afrique oye na Congo oye na Kinshasa oloba ya solo ke mbongo nanga pe ekotaki na kati ya opération oyo lola ekozala ya kofungwama pe lipamboli ya Abraham ekolanda yo tika nzamba lola nzamba peine du soir apambolelanga bino nyonso bisika bozalaki ebele pona kolanda biso lundi mercredi vendredi, tous en habitons ensemble dans l'enseignement sur les rêves, sur les songes. Nzamba pambolayo et ce qu'on a dit biso. Tokoki ko sambela. Yebisana Nzambe merci pour un message oyo. Si réellement Nzambe a interpellé yo alobelio pambola Nzambe wana na kombo na Yesu. Père éternel au nom de Jésus. Pambola Nzambe mama, sambela, sambela na biso papa. Sambela na biso, yebisa Nzambe merci, yebisa Nzambe merci. Nzambe oyo liloba na yebi makapamba te sanke sala misala. Nzambe oyo atindaka liloba pour aimer ma vision, pour aimer ma révélation, pour aimer ma bénédiction. Sambela na biso elongo, sambela na biso elongo. To pamboli yo sambala tekedi, to pamboli yo okombe kombe lolo la senji, to pamboli yo fudo longo onyashonga nganji, to pamboli yo papa oyo azali kolona makambo nyonso. Merci pour na liloba na yo, oyo sepela ki toyoka na tongwa lelo na butwa lelo na moya lelo kolo na pamboli Yahweh liloba oyo na yoki kolo. Merci pour la révélation, merci pour la bénédiction, merci pour la faveur, merci pour la capacité, merci pour la nyonso oyo sepela ki ngai mwana na yo kalisusu na mukola lelo. Gloire, honneur et zonge pai na yo na kombo na Yesu Masia. Na pesio sujet de prière, bondela pona vie na yo, bondela pona bandoto na yo, bondela pona bandoto bana na yo, bondela pona bandoto mobali na yo, bondela pona bandoto mwasi na yo. Yebisa Nzambe afungola yo misu oyeba makambo iza ya kobombama po ya lobaki eloko moko te kosala masoki ya talicité. Yebisa Nzambe me voici nazala canal ya vision pona famille nanga, nazala canal ya vision pona foyer nanga, nazala canal ya vision pour la Église corps de Christ. Esprit a oublié des rêves et dans la musique na yo na kombo na Yesu. Sambela Nzambe, sambela Nzambe, sambela Nzambe. Tata Nzambe na kombo na Yesu Masia. Na sambeli nande ko mwasi. Na sambeli po nande ko mobali Yahweh. Kolo na sambeli ye pe azala canal. Azala canal ya vision pour la délivrance à famille. Azala canal ya vision pour la délivrance à libota. Azala canal ya vision pour la délivrance à banana enkolo. Fongola e miswa mori mokolo.
capacité lakisa ye makambo eza ya kobombama lakisa ye makambo oyo nkolo ye ayebaka lisusu valeur nango te o nzamba vision nzamba révélation nzambe oyo arévélaka biso bachose caché révélé biso yawe baoyo bazwa na banzela bana na biso révélé biso yawe baoyo bazoya na nzela mwana na yo senga nzambe révélation mpo na fiancé oyo azoya epa mwana na yo bondela nzambe bondela senga nzambe révélation mpo na makambo ya mosala na yo nani afandelango senga nzambe révélation mpo na makambo ya kobota na yo nani ayebi likambo bondela mama bondela na biso elongo senga nzambe révélation nani azobundisa mobali na yo nani abundisaka mwasi na yo nani abundisaka bana na yo bondela na biso elongo bondela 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 mama bondela na biso elongo senga nzambe vision senga nzambe révélation senga nzambe capacité surnaturelle senga nzambe asala yongolo na kombo na Yesu Masiya nde tosambeli biso nyonso fanda kimi na sambela Père éternel au nom de Jésus na pamboli ndeko nyonso oyo osepelaki alanda enseignement oyo Seigneur ba oyo basalaka ba rêve ya bazamba pe ba se retrouver na bazamba ba oyo basala ba révélation ba vision ba songe ya ba mai o ba comprendre signification te ngana sambeli soki ba âme ya bana na yo ezalaka retenir na kati ya bazamba butu na kati ya ba mai ya butu na qualité ya mosali na yo pe na faveur oyo salinga pona mosala oyo opesinga pouvoir d'appeler à l'existence les choses qui n'existent pas Seigneur nazo benga ba âme ya bana na yo esika wa pezalaka retenir au nom de Jésus-Christ et regagner ma vie à bana na yo ce que kangamaka na bazamba famille ce que kangamaka na ba cimetière à butu ce que kangamaka na ba maya molili na pokwa lelo na butu lelo na journée lelo na sambeli lokola mosakoli na yo au nom de Jésus-Christ ba âme na bango et regagner ba vie na bango ba bénédiction vie na bango ba simbango pe ba kutana nango opposition mon côté ezala likubosa bana na yo pe faveur à l'Hollande et accompagner bango aujourd'hui et à jamais dans le nom glorieux et précieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus nous avons ainsi prié. Amen. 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 Tobeteli nzambe maboko nzambe a pambola bino bisika nyonso bozalaki ebele ebele pona kolanda biso pona kolanda ndotologi na bino nzamba pambola bino o bozo partager nzamba pambola bino o bolandi biso kimia na nzambe na mabota na bino ngai na bino tokutani lundi mercredi vendredi au nom de Jésus. Que le Dieu tout-puissant, le Dieu de la Bible vous bénisse. Ezalaki yabino mosali depuis la République démocratique du Congo, le pasteur Michel Shongo Katoka Ona Saka depuis la République démocratique du Congo. Que le Dieu de la Bible vous bénisse. Bye. To you.